Mbote lisusu bandeko balandi ya tokomo wapi ndenge tomesana kokutana biso na bino mikolo esengo eza te mpo na nini bakongole bandeko na biso bitumba tobundaka na bandeko mingi babosani yango likolo ya mbongo ya misolo oyo bazalaki nango te mbongo ebungisi bato ebele nzela yango mikolo oyo toza na esengo te mpo na nini mire de lamentation mikolo euti koleka nayambaki ndeko moko auti Belgique 4 hectares ekei ese bozolanda ngai me ministre ya justice nakosenga na ministre ya justice ya mboka Congo mineta ya mboka na nga Congo mama ngai leki na yo mwana na yo Didier nakobela oyo eza 3e émission kita na ba inspecteur judiciaire bazaka corrompu te toyiba kombo na bango avant kita benga nga na biso kokitana ote moyibi kokitana ote ko ndu na erreur toyebani toyebi moko na moko ne bazo fonctionner na mboka Congo mais Hollande émission on a bokebi ata oyo opesa bango tellement solution sourire ndenge ndeko na ngai les airs alobaka o seksa ba papa o azalaka mobimba ila komi ndam mbote papa bonne santé moi kimia ndeko kombo na yo Nzama Ngali Antoine Dieudonné Nzama Antoine Dieudonné Nzama Ngali Antoine Dieudonné azali nani azali omoni bilamba na datoyo epai nazali chef coutumier oui awa tozana komina masina no ok epai nazali chef coutumier na mabele ya mama oyo aboti ngai na Kazangulu na Rukunga Mputu na secteur ya Make. Okay. Papa ngai nazali chef coutumier ya Mai Ndombe na Inongo na chefferie ya Bolia nazali chef médaillé médaille na ngai photo ya médaille na ngai ya mboye ezali awa nazali chef médaillé chevalier de l'ordre national dans la chefferie de Bolia. Tokomona on arrête l'émission donc la suite au prochain numéro tokoyeba que non chef ya ngona chef ya solo tu as copté ndeko komona ngai Nzama moi Jires azali nani azali leki ya papa Nzama Dieudonné propre leki na ye le père et de mère ndeko ngai Didi Nzama nazali mwana papa Dieudonné. OK papa Dieudonné Nzama toyepa na yo tolingi yo formulager o expliquer biso toyawa yo zali Nzama awa tuza place nimeka na expliquer biso siko awa tuza na kati ya Sifoko na lopango ya ye moko oyo papa na biso akufela mpe bakunda ye awa papa na bino kombo na ye nani kombo na ye Nzama Muke André. Nzama Muke André azalaka nani azalaka concessionnaire azalaka chef coutumier azalaka lisusu chef coutumier concessionnaire mpona mokosina. Ok, chef coutumier concessionnaire awa yo bengisi bapandisanga toye awa toza na besoin ya vérité na lebi na ebandela émission nalingi ministre ya justice na émission oyo oui mpo toyeba nini ekoleka awa na Sifoko précisément na commune Masina. Bon awa toza na Sifoko na quartier 3 problème ezali awa ndenge navandi awa nazali propriétaire ya concession oyo na remplacer papa na ngai oyo akufa alors nsima na ye eza nde ngai kasi mwa makambo mike ya ebele ezali koleka awa na kati ya concession oyo po oyo soki otali likolo nano beta miso likolo kuna bazomona na baimage voilà bokomona madusu ya masasi ekotaka na ndako ntango afdel akotaki baya kobeta masasi oyo papa nanga azwa masasi akufa alors banda wana ntina omoni ke ndako nabongisaka te etat de droit ya solo soki ezali mokonzi ya mboka atalela biso likambo oyo ndako oyo ezonga ndenge ezalaka babeta masasi na hélicoptère barebele bazalaka na circonstance nini babetaka masasi mpo ya bon bato babombanaka na ndako y compris na ye moko alors ntango bato bavandi te
bayoki makele ya hélicoptère likolo eza koleka moto moko pamba abimaki mpo atala ntango atala alobi hélicoptère ya patrouille eza likolo na nsima ndako ezalaki na rebele moko ugande abatamaka wana ntango amoni hélicoptère abimi akimi kokima kimi hélicoptère emoni ye balande pamba bete masasi akwei akufi le même hélicoptère ye kozonga sans kovérifie mpona kotalaki ya solo ozali na kati ya ndako eza bato to banani mbala moko ale masasi likolo ya ndako papa na ngai azwa masasi na kati ya ndako oyo koko na ye moko ya mwasi jeune fille ya 14 ans azwa masasi na ndako oyo akufa me papa ayaki kokufa un mois presque un mois ou 2 mois na ndambo apres wana ngai naza na ngola nde azwaki likama na ndenge wana parce que l'état congolais ayebaka ntango na akufi azwi masasi bayebaki moto azwi masasi eza rebelle te eza congolais eza un grand chef ya mboka na biso congo bokomelaka bango mpona kokoma tokomaka te wana ya soa mais kolela kaka ndenge naza koloba boye naloba suite tozwaka te mais mpona kokomela gouvernement to l'état congolais natika nani kokoma te. Est-ce que vous avez la ville de Kinshasa? Si vous commenez d'ailleurs même gouverneur de la ville de Kinshasa, il y a un visiter lié au chef. Nous avons fait la carte. Et bien, c'est comme ça. À ta député, même beaucoup mais c'est bien. Moussa, il y a déjà visiter Awa. Aïe, bah, ni pour dire, bah, moi, ni soro yebi place de route. Place de route que ne pourriez battre. Il y a un musée, c'est ça, comme moi. Pour nous le soro, au moins, nous pouvons sentir tout ça. Mingi. Alors, et l'autre, on a terminé en hôtel. Mais est-il que ndenge na tikaki ndako boye bakaka un jour l'état congolais akofuta ndako oyo ata lelo tata lobi atanga na kufa bana nga bazala akofuta ndako akofuta ngo via nini otikala bango document bayeke baboma baassassina papa na yo bakobomai na nzela nini otikala bango bakoyeba ngai natikala bango mikanda te ndenge oza koloba ye nde ntango avant akufa atikelaka ngai mikanda epuis azali kolo mabele oyo azali oyo tokoloba nini kuti koloba awa azali liquidateur te me azali concessionnaire. Voilà, aza concessionnaire mpona azoba malembe mpona santé aza concessionnaire nde kolo concession oyo nde nzama oyo André Muke papa na ngai nde kolo ndako oyo kolo ndako ok tozozonga epai na yo papa toki toyeba yo lobaka ozali nani nazali chef coutumier na chefferie Bolia na territoire Inongo chef coutumier médaillé oyo tokutanaki na nzama ok obokutani na nzama nakoki bokutani na nzama na nzela nini tokutani na nzama tala kamera na biso tokutani na nzama kana uti na Inongo na makambo etali kompanie na biso ya Forescom na alliance ya bachef tokutani azalaki na démarche oyo démarche nini démarche ya concession na ye place nini awa na Masina Siforco parce que tokutani na ye ntango tokutani na ye tosali démarche wana na gouvernement parce que Kisasa ezali na 24 communes bapesaki bachef coutumier kaka commune misato oyo ezali na bavillage na groupement kaka Maluku Nsele e Mongafula na nini na 90 kutani na nzama na 90 bon sikoyo 21 communes urbanisées y compris Masina yango wana asalaki demande na ministère ya affaires foncières bapesi ye arrêté na ntango bapesi ye arrêté awa ezali makambo ya boshefu te ezali makambo ya concession akomi concessionnaire en tant qu'autochtone ya Kisasa banda Transco compagnie ezalaki liboso wana ezali Sotraz te na cimetière te na boulevard te na Ntweng nyonso te ezali concession ya nzama atikeli ngai mpe procuration mwana na yo yazalaki na Angola alobi lokola tosali mosala oyo nga na yo mbala mosusu okokuta ngai te okuta ngai na kufi soki napesi mikanda oyo na bandeko na ngai bana na ngai bakose retrouver te awo ezali boshefu te awo ezali concession na ngai akamati mikanda atiki apesi ngai procuration
na ntango ye apesi ngai procuration oyo bayaya na ye mpe ntango ngai nazongi awa baapprouve yango apesi procuration na procuration commune yo ezala na procuration alobi oyo représente mabele to soki aza te oyo asimaka bafonction bapemati na ye ekomami awa alobi o défendre droit ya bana na ngai mais document oyo dossier oyo kopesa na bandeko na ngai te procuration oyo c'est-à-dire yango oyo mpona kodéfendre intérêt ya bana na ye ok ntango ye akufi mpona kodéfendre intérêt ya bana na ye naloba tuzi wana ntango ya kosala ntango yokana ntango ye akufi papa nzama akufi toyeba circonstance nyonso mwana na ye alobi ya ndenge akufelaki ntango yo tikali na dokima oyo osali nango nini ntango ye akufi nga nazalaki te nazalaki na inongo na fin 2000 oyo akufaki na 2012 na 98 fin ya 98 nga nakomi awa nakuti papa moba yaya na ye papa moba aza yaya nani yaya ya nzama mokenga mpani te okay. papa moba ye oyo avandi na concession oyo bazali koteka eloko napesaki na papa moba kaka procuration approuvé mpo nalandaki consigne ya mowei approuvé procuration oyo atunaki mpe ngai te procuration oyo ngai na approuvé ya likambo nini ngai mpe nazongi na ngai na inongo bateki concession nyonso lopango oyo ovandi awa yaleki na ye ezalaki banda kuna te kuna bateka mpe na tombo wana etekama bandeko na ye wi lobwa etekama babimisaki omoni lopango ezali pembeni wana sizali na kati na lopango wana muntu wana ntango asombi lopango wana obi te nakoki kozala na tombo ya mokolo mabele te il faut nabimisa yango ndenge yo ozali komona yango wana so nani atekaka baplace wana nyonso nani ateki moba moto ateki yango moba azali yaya ya nzama ok mana ntango tozoloba bosikoyo biso toye awa tokomi wa mire de lamentation tokomi awa na komi na masina tokomi toyeba qu'est-ce qui se passe au juste ntango bateki sikoyo ta tokoloba boyi bateki leta aza te absence ya leta to ndenge nini bateki yango bato oyo batekaki yango bazalaki legale te na ntango bana ya nzama barevandike droit na bango babuki na ntango babuki bandako nyonso ezalaki wana babuki yango sikoyo baye konotifie die donne nzama mwana ya liboso ya nzama parce que Rogain groupe ya groupe wana na kuna na se bafundi RVA yango wana ye asalaki intervention volontaire kuna na 4e miri na limete bapesi ye raison abi bato oyo nyonso boye kofunda RVA awa bozali na karité te bozali lokola Rwanda na Uganda baye kobuna bitumba na Congo na mboka na bango te muntu azali na droit awa die donne nzama concession ya nzama oui bapesi ye raison tribunal to parquet apesa raison na ndira notification mokanda wana jugement azalaki nango jugement tozali na yango balongola feyete mibale bayiba yango bakabola yango bapesa mama greffier ivete apesa na bato na ye mpo basombaki ye na mbongo ok tozokepanda parce tozokende bandeko bozocomprendre déjà émission tozokende malembe bongo tokoya koshite bakocomprendre na masina na ye kosala mpe nini likambo toujours ya mabele complice na baparquet na batribunaux ya mboka Congo ya nazo barépublique de juge me ngai na kobundisa bino tokokende ntina suka fo toyeba état de droit yango ezala théâtre te omoni makambo tozoloba lelo oyo eza bitumba tobandaki yango avant tozocontinue maintenant na kokosone parce que mutu oyo akozala sanctionné numéro 1 ezala chef de l'état mokonzi ya mboka yango na kosenga mpe na baconseiller na ye baconseiller ya communication bazolanda biso bosungaka biso yer moko boye émission oyo eza mpe bakopesa message epa na bino directement boyeba nini ya kosoutenir bandeko oyo via badéclaration na bango
baza na mikanda to baza na mikanda te justice ezosala nini et puis tribunal nini oyo ezosala bavantile kata Kinshasa mingi ndeko toyebana yebe nzamba nani Nzamba Gires. nzamba Gires nzamba Gires Ok. bon toyeba papa alobi bokomai na niveau déjà ressemble na tribunal bapesi ni badocument il fallait bokoma na possession ya baplace oyo moto atekaka donc azali na titre te bino sikoyo bozwi na ntango tokoloba boye mapango yango basite yango eza na boka banati. Merci, monsieur le journaliste. Naïna Yebisio Lokomoko. Vous savez, Pangwa Moutou, Baboto Rango na Makasite. Ici, nous avons un tas de droits. Ça dit, nous avons un tas de action sous la sécurité pour échanger les événements à Kaleleka. Bissonné, nous avons premièrement la pote à Makasi na Moutem. Ok, tu perdras papa na Bisso, à jouer Massas, mais à la soldate, à la civile. Et le papa Tika Bisso, nous avons souffrant aux olés. Mais papa tika la biso comme ça mutu ekele l'autre cause ba ça dit bato minene ba kolon ya mboka ce qui est ba mboka lokola va développer le quoi Nigeria tout ça bateau prince bato moko baza honoré alors toujours là ndakuna le problème c'est quoi dossier est bandit depuis 2014 et ça dossier à l'éloté to souffrir to kima bandaku parce que na ba relation o ya diverses années yango a luka biso pour que enchaîner biso to ça la effacer presque famille za manyos mais l'élo grosse bimi ba pesi qualité état de droit ezali que chef Nzamba Dieu donné na baleki na ye ba jumikana na bango ke lokola ba kolo concession et loko eza ya bango parce que papa na biso aza installé lelo na mabele na ye lokola kolo concession bato bazotanga ba kombo ba monsieur Rodin banani bazo fournir ba effort ya kopesa ba mbongo na ba relation o ba yebana kana ngo même kala lelo bazo combattre ka famille Nzamba. Est-ce que baza ba congolais to baza ba congolais? Est-ce que chef de l'état ko kozwa solution te ya aussi ça likambo na régime eza siko biso te bi siko ya ba jugement yango parce que mibeko biso c'est mibeko soko somelo ka moyibi osombi le pont de moyibi soki ba kati ba le ba celui qui construit chez autrui construit pour autrui non pour le bon en français donc tant ba ko sala jugement ba ko rendre yango ndenge mibeko ka Congo et lobby. Mais jugement yango bino boza nango oui boza na jugement mais boni bozo ko accéder na makamo jugement comité maman greffier batangi kombo nani maman Yvette toyebati maman wana bonde ba problème maman ya 4 mairie ya parka 4e ya 4 mairie ayawa 2 fois chef abengaki jour bazo kata note ya makamo ya les 3 ba pesi grand frère raison par rapport il y a l'eau qu'on a yé au tatane à tikeli maman on l'a qui écrivain tant on a frappé babilo quoi bali ko kotsa ba kombo ya batu to bengi sié abi a ko décevoir chef té pour la deuxième fois tout mon aké ba ko tika grosse et ça qui complété ça qui incomplet ba fait monsieur sous le col là qui convaincre ça dit ba somba qui est déjà na mbongo a tu ba fait wana céder na bateau ba fait ça qui est mbongo donc ça il a parce que jugement na bino ça qui ba longola qui ba longola ba fait yo ba longola wana ezana accès à kopesa biso pour que to bana musala terrain nde loko ya pesa eza grosse o zo pesa accès à muto ko bana musala terrain mais soko tangi jugement mobimba ezo pesa muto ko sala musala na teresa papa Dieu donné ça OK mais bato bazo sala musala lelo ça fait 2 jours déjà basali musala a baina ba mindele bato belé na kata site ya basali musala nini musala basali ba yeba bandi déjà ko tia ba borne ça dit ba signe ozo la kisake non parce que ba boka liboso ba conteneur mi balé tu m'as dit que benga maman Yvette ça soit apprendre biso biloko moza trop primaire parce que auto sola ki na ye awa tant ko expliquer chef ezaki wazo ebisa biso le loté ko benga mingi lokola mtoza déjà na poche ya batu moyen à agir ezate OK yebisa biso na bokebi to yeba tuzo beta masolo ya commune ya Masina terrain yango site yango za précisément place ni site na biso ezwami soki oye tout droit au commune entrée sifo côté transco ezalaka espace wala ko banaka wenza hindu tiko kita côté terrain RVA terrain ezaka site ya RVA te si RVA suki na sele ndenge ba bengela rango to ezala ko bandaka ka wana sika na ebisio na entrée ya hindu wana ti okiti ti na cimetière sifoko donc na transconnexion na kati et tourner boy et mai obima na mikondo ti papa aulenga kuna nyo so donc ezala kati c'est-à-dire soko landi selon histoire ndenge papa na obetela biso to mwana kokola
bisika mitolo na bango ezali na se ya bambila wana na se ya aéroport wana c'est l'histoire alors tout ça pour na eloko biso tozolobela mingi ezani concession eza na mikanda nango nyonso ezolakisaka ekolo concession yeyo eza eloko ya sika te eza eloko ya kale yebani parce que nani azobundisa eza l'état nzela mama Yvette to ndeko na bino moko alongo alongo na bino ndi azosala opposition contre bino moto azobundisa biso eza eloko oyo tokoki kobomba yango te mpo eloba makala problème c'est quoi biso toza kombati même koloba malamu ke madame moko mavanga ana aza mwana ya papa kulutu o papa nasala procuration ke asimbi c'est-à-dire concession ya héritier mwana ya papa kulutu na bino le bana doit combattre na kata famille c'est votre famille non papa kulutu na bino papa le ki bino ye papa kulutu de papa kulutu na bino il faut le voir bien ba konle ba yeba historique en monde de Zokene ce qui koloba ke famille ezokoma mwa kilo c'est-à-dire problème c'est quoi eza lupango biso eza na concession bango mpe baza na concession na bango eza na bankana biso tokosokipa na concession na bango te mais eloko oyo azolanda epa na biso eza concession ya papa na biso c'est-à-dire aza influencé na bato ya yebani biso tolandaka biloko na bango eza na bankana azolanda concession papa na bino na ye ile on ezoliye bango papa na biso na ye eloko esangisi bango eza kaka ke ndenge bazalaki yaya na leki à part ça eloko moko esangisi bango eza na kati te ese papa amina tikaka testament moko boye te soki nakufi bandeko na bana bandeko na nga bazota mwa eloko eza te papier moko eza te de fait que donc papa ne akufi na mukanda oyo ya procuration ya signaki wana kasimbi biloko ya bahéritier ntango papa ne akufi nde ye ye kotelema na mutu makasi ke aluka moyen nini ya kobotola babillet oyo ya bato baza na vivant nde toza quand même majeur donc kogere biso te lokola batata na bango basimbaki concession baoreconnaître ke eloko wana eza ya bana ya nzambe eza eloko na biso alors lokola toza majeur eloko ebadi depuis 2014 ti lelo solution ezwama te bon lelo boye tomona ke bango baye bango banani ana monsieur Rodin ana mavanga mafumu monsieur Rodin tula nde nazoloba boye l'état eba malamu ke toza na risque makasi parce que toza na sécurité malamu te ya yebani na basoda bakonzi minene moye kotanga kombo teza média parce que tanga azokita na document parce que document de jugement na bino ye atakaki yango eza attaqué déjà to jugement na bino eza valable ye azokelenga na mutu makasi fito yeba jugement oyo boza nango eza déjà attaqué na nzela justice to nani bataka yango te jugement oyo toza na yango eza non attaquable parce que bakomi na nsima pourquoi eza dossier umeli batalaki baparamètre nyonso c'est-à-dire bato nyonso bande kotia mutu na kati ya dossier oyo epa na bango bande komonake baza na qualité te nde balobi ke mutu akoki kotake jugement oyo aza te bakomi yango na kati c'est-à-dire ndenge eza wana papa die donné eza mabele na ye na baleki na ye ok message mpo na bandeko to bakolanda biso ministre yango ya justice akolanda biso mpo nazobela toujours ministre ya justice alanda makambo ezoleka na vie de Kinshasa précisément likama mabele oyo tokombaka na baparquet na batribunal na Kinshasa bacriminel bazalaka susu te o bato bayibaka bazalaka susu komaka baconflit parcellaire yango ozomona bamagistrat to bazala na bajip bamapango ya danger parce que conflit concession cope ya 500 000 $ aza na pourcentage ya 100 000 $. bango eloko bazolanda yango yo boma na yo wana etalie te mais likambo ya lopango wana moni na magistrat donc akolonga ata ndako ata 4 heures ayepa na yo bakolanda yo sikoyo bon problème na ngai eza boye bazongisa biso na droit eloko na biso c'est-à-dire chef de l'état ameka nanu kosala eloko tozokoka ye azolobela biso ke état de droit ezani eza mutu azwi babien na ye afélicité chef de l'état par rapport ya pouvoir oyo azwi biso nde toza boye tozali na kati ya premièrement insécurité de deux eloko na biso tokoki kozwa mbongo ke papa na biso atika biso héritage tozokohérité yango te c'est-à-dire na makambo nyonso tozosala ezokointercale tozoyeba te état de droit ezali to eza te mpo badocument eza na kombo na biso bazongisa biso c'est-à-dire tozwa eloko na biso toteka na ndenge esengeli soki bakoloba baprouve biso na bango babengisa biso na niveau ya présidence parce que nazoyoka bato bayaki na terrain awa biso bazalaki bato babenga bato ya maison civile chef de l'état bazoloba bongo maison civile oyebi bakoma na bango parce que nde bazoloba baolanda biso bango toyebani na bango baolanda biso sikoyo oui oyebaki ata mutu moko kombo ata kombo kaka ndenge ntango baye na bacontener na babwaki na terrain ndeko moko azalaki wana babengi ye azalaki capitaine bayebisi alobi mosala oyo ezosalama baja ya rva baza wana bato ya maison civile nde baye kotika biloko pour ke makambo oyo ekomi kosalama ezokosalama par rapport ke nani présidence eyebi yango alobi non bakolo mabele oyo bazali
bazali mais là au bino boye nango lokola chef Dieu donné na quantité c'est que ça n'impacte mon côté bon atikaki bango parce que ba ko kitaka ba conteneur le lendemain total que 2 jours après ba bandi ba ndo sala musala ya ko tchaba bonne ba ko tchaba mo ba traçage ba biloko mo ndengwa bon biso toza kuna biso za na problème que tolingi chef de l'état asala musala na site tuenge awa epa ya chef Nzama c'est-à-dire ba benga biso na maison civile bien ba benga biso na niveau ya présidence. Nous devons présenter des documents après pas passer sous délégation ceux qui biso tokoya tokokabula ceux qui ana mavanga wana akoluka mwa zo mabeli fa zo yango et pandeti papa leki wa tikala moko Jeff ta ba kopesa papa leki na kota botata ndi yaki zo na sima ya tata azana droite azana qualité te azana droite yazo wela signature na Dieu donné awela signature na Dieu par rapport à quoi ok ndeko tozo nge pana yo tokena pa ndeko kuna ndeko mbote yo ba ikomona ni ok bandeko na bozo na émission na bokebi nyoso magete télévision za kangonga awa batu ya tribunal soki ya parquet ya 4e babinde na kata batu ya maison civile ya chef de l'état dans le bien maison civile ya chef de l'état au moins place toboma na biso na bino watu kokufa parce que pouvoir les pouvoir makila tant musu yo kolanda ngai yo na maison civile ozala na Mbujimai ozala na Butembo ozala na France ezala batu babundaka pour la pouvoir ya lelo ezala lelo pouvoir alors ndeko na ta bazo tanga ba kombo wana oui place passe pesa bisote ndeko na ngai totoyeba ndenge boza na famille est-ce que famille bosangana kate bofanda kate po boyeba qu'est-ce qui se passe que mukolo moko azali comme bana mike bazo swana mi bale ba benga ba fanda mutako sangisa bina zala kate donc na famille eza soni na passe to vanda ba reconnaître kate que oza concession Nzambe toza na arrêté ministériel depuis 1994 toza na trésor de succession depuis 2009 oyo bapesa papa de donner lokola liquidateur ya concession Nzambe alors toza na arrêté oyo ezali ya original oyo bayaki kopesa ye na maboko mais eya mpe na huissier te eya na maboko ya bato baya kotikela biso arrêt awa alors concession oyo babili concession privée et sacrée famille nyonso il faut ba reconnaître kaka ke mabele wana eza ya bakolo nango ko nango eza nani Nzama Dieu donné ndenge avandi boye mabele eza munene yenda koyeba ke na papa biso babotamaka na bandeko akoyeba ndeni ya kosala motu a se retrouver mais bakomi kokota sans document même njili totunaki bayebi te ke bapesi ordre de mission bato bakota basala musala bana ba influencer ba soda bayeba koti directement babani ko piquer ba bonne sans toutefois bayeba ba soda amzana ezaki ba JR et FARDC to la police pour avoir côté il faut la mini ordre de mission pour ba baza ordre de mission il faut baza na document eza sous-bassement parquet to tribunal ndenge pesa ba baza ordre de mission alors tu veux besoin intervenir mais comment expliquer ça la police te atomeka JR ya garde potentiel de yaki bayaki na bango na ba géomètre na ba monsieur Roguin ba monsieur Roguin zanane azana monsieur Roguin baza bato basomba na mapango na collection na biso azani mutu pe le pango na réclamaka déjà atsandako bato bavanda ezali monsieur Putu Jackson baza bakiri wana azana le pango awa déjà bavanda monsieur colonel nani na kombo sana kombo Justin aza résider na kati ya lopango na ye monsieur Tumbandai aza résider na kati ya lopango na ye na collection na biso mais o bazo réclamer kozwa eza ko boto na biso mabele nyonso ou bien nini arrêter ezali à trésor de section ezali mikando ba famille baleki na bandima ya zala héritier na bango yango ezali mikanda papa mobo azali grand frère ya Nzama akoma bien hôtel de ville alobi na simbi concession ya bana Nzama totala pièce par pièce ezali alors le tozo kamwa concession comme na batu bakoti muto asombaki comme mukolo mabele muto asali kiwe akomi bona boy il faut tout ça clair arrêt ezali na maboko original yango tokotanga le DFE oyebake bapesi qualité na papa Nzama mais pourquoi batu bakoti okota o baza sans qualité ni document ba sur le terrain pour nanga na kolobake état de droit ezate. Ok, oui, mais ça, état les deux a été, premier, mais message clair, au groupe, c'est la Konzambo, le JR, au c'est le tribunal, JR, c'est la garde républicaine, c'est bandé quoi, nous avons compris les sous-pénalités, message mot clair, bandé qu'on y a, c'est bon, on a biso sikoul, bino, bana ya famille Nzama, beaucoup réclamé, nini. Biso, bana ya famille Nzama, beaucoup de concession, tozo senga, ministre de justice, 4e ministre, il y a tribunal, oyo,
na Congo siko bato tout bazosepela nango na mosala oyo eza kosala. Mais tout le monde 4e mairie après c'est biso pendant arrêt na biso eza original mais batire défayé signification na grosse et nous ba poto côté en train de ça la mosala il faut défayé on est à l'école arrêt na biso parce que na tiraki yango muta tiraki yango bango wana na grève ne ba tiraki défayé grève finant comme na maman il pète yulubani yene da retirer biloko ba tiraki le défayé ba pesi ba monsieur Roquin biso dans arrêt original bango baza na défayé donc biso ko côté te bango pe mba kota ezate pona mais c'est roquet yango azan mwana papa leki na bino mwana tata mosi na bino to azaka mutu asomba mabele azani famille azaka mutu pesa ekolo mongo na biso te asomba ka mabele ya lupanga sombi tant ba ko buka ne ba kenani ko mela ko funda tant tu mabele za biso c'est-à-dire bango nyonso ba clique nyonso il faut battre là derrière papa nzama ba komi ana arrive lobi même démolition et mire de ça ma RVA tina mai parce que tozui sans limite. Le RVA a des requis biloko na ye nyonso na terrain, c'est-à-dire to récupérer concession na biso nyonso. Chef de l'État bazola na biso, ministre de la justice, bazola na ministre intérieur bino nyonso. Bo pesa biso droit na biso le la concession na biso, moto nyonso aya derrière biso. OK, merci. Chef, tu est-ce que pas na yo? Omoni émission to nandi bana baleki na muto e papa tikaki procréation nga lobi. Yo pe yoki. Bakonzi ya mboka Congo bazolanda biso sikoyo donc toyeba na ministre tokoloba boyi oza na jugement eloko nini ezosalaka yo okota na concession na yo te deuxième mutuna okosenga na l'état Congo ya mboka na biso Congo asala nini po ete kimia ekota awa na sipoko. Merci. Eloko oyo ezotinda ngai nakoka kokota te ezali bato ya mitema mabe oyebi ke nsima reso ebimi boye seka makambo so ya mike tozali koluka koba géometre kosala boye me na ngonga wana groupe ya bandeko wana barogain bango toza koloba boye deja basi bakotaki na terrain toza kosutrage baza bisoke bato baza na kati ya terrain yebisanga okozwa ngonga ndenge nini okosala makambo ndenge nini tant si tolingi ke tolanda oyo mibeko ezali koloba bango baza kosala comme si baza au-dessus ya mibeko baza kotambola ndenge bango moko bayebi na force na bango bayebi mpo baza kozwa na makanisi na bango ya mabe donc ngai moyene tia pa na excédé na terrain ezali te pardon okoseka na l'état Congo ministre ya justice président de la république akolanda biso sikoyo yo atake représentant ya papa nzama ye moko die de nos alliés nzama message na yo fort otali caméra na biso adresser des messages direct et pas un ministre et pas chef de l'état ye moko alanda nalingaki na moma ya succession na ngai depuis document oyo mo batikaka oyo basalaka na mama bitiki nangalaka na tête de ville na bureau ya succession et puis oyo eza liste baleki baza nsima na ngai naza na bango 47 mais ene na bango nyonso ngai posa na ngai eza boye mabele oyo eza ya papa na ngai eza ya mutu te ya mwana mutu songolo te ya mwana papa leki te ya mwana papa kulutu te ezali ya nzama akufi atiki ngai naza frappe awa kaka mpona mabele oyo nakenda na aner kaka meme bato wana bakosela ngai makambo ke die donne nzama alingi aboma kabila nakende kopurge 2 mois presque na aner nde kobima na ngai bino nakwa maladi kaka mpona mabele oyo papa na ngai mpe akufi na mabele oyo na maladi te nini te nayese bino na detail ndenge akufelaki ngai mpe na mabele oyo babunda na bango ngai nalobaki ke nakotika te ntina dernier énergie bazongisela biso concession na biso eza chefferie te eza na mokonzi ya mboka yo eza chefferie te ezali mabele concession eza privé ya nzama monke André Gampanide papa ya boti biso moko toyebi oyo tokosala yango soki tokokaba soki tokobwaka toyebi mais eloko mosusu na kokamwa mutu oyo asombi lopango kosomba abaluki akomi lisusu lokola kolo mabele mais esalama wapi
ntango wakati makambo oyo arrêt ezali elobeli yango baza au nombre ya combien ngo basombaka 8 elobi bien ke bango bazonga na baplace na bango baza na batitre nango bazonga te me biso na bango tosala mosala wana bango barécupere kaka mapango na bango le reste eza korevenir na famille nzambe tokokamwa baye kokota mbala moko mpo babandi mosala tala kaka tosala biso toza na force te toza na mbongo te me tozosenga na bakonzi ya mboka to mokonzi ya mboka aza kolanda ngai sikoyo tolingi torécupere eloko na biso sikoyo tokoloba etat de droit eza wapi ata ngai nakoboya mpo oyo ngai nazomona oyo eza kutu bango bagen ya leta bakoki kosala yango te il faut babangaka so tosali boye leta akokanga biso me bango baza kosala yango kozwa are ya motu kozwa kolongola koretire bafeye mosusu bozwi bopesi na bato mosusu estce ezalaka te ano eloko wana toza dessus na yango ngai naza na baliki ebele mabele oyo ngai naza propriétaire mpo ngai naza ene ya baliki na ngai nzambe akufa nzambe atikala ngai nalingi mikolo oyo ngai nazobanda mosala na ngai nalandaka malembe nazwi eloko oyo mokanda ezali awa nakei mokanda ezali awa nabimisi mbala moko nabandi mosala me oyo ya bango nakokota yebisanga jiro aya kosala nini na terrain jiro azali soda ya leta kuna to bagarde présidentielle mais aye koremplacer la police sadi wana mpona kointimide biso mpona kobengana biso mayo oloba ezali te liboso ya jere yebisanga okoloba nini eloko wana mpasi na nga yango wana ok papa mesi asuka kopesa mpasi rekoni na suka merci tozali koyebisa mama ministre ya justice le président de la république tolingi état de droit matama moke bayoka nazali koyebisa mama ministre ya justice le président de la république Fati gouvernement yango tozilaki état de droit yango ngonga ekoki awa ezali concession ya nzama commune urbanisée awa bachef coutumier bazalaka te batikali nzama atikali chef coutumier concessionnaire bachef coutumier bazalaka na maluku bazalaka na nsele bazalaka na mongafula yango wana bokoptaka bango na assemblée provinciale baumbu mibale bateke mibale na 3 commune wana siko mama awa ye chef coutumier de donné mama nana nani mama nana mavanga azalaka nani mama mavanga ana aza nani soki azali chef coutumier na village Kindudi na Nsele esika papa moba awa avandi lokola ba individu nyonso chef coutumier na ye ezali na commune rurale village yango ezali Kindudi na groupement ya Mikondo moto azali chef de groupement kuna nene awa tuzali na makambo ya chef coutumier awa te chef coutumier ezalaka na ba commune rurale. Ok, ndeko na ngwa message suka kopesa parce que kuna suka. Message na ngwa suka na golo bezaboye. O est important ça que tout ça na besoin que l'état est l'élo. État des droits est l'élo. Ba pesa biso esengo, ndeko lo baki na bande l'émission. Ceux qui to koseka to kozonga na média pour féliciter chef de l'état. Pe to koloba bien fait na yozo sala par rapport au likambo to bundi na ngwa makasi. Eza likambo moko euti musika. Souci ya makasi to za na ngo biso to perdre papa na biso pour na mabelo. Grand frère lobby même énergie ne ya suka akotika te makambo ya belolo akokeka na droitier compte tenu mutu nyonso ayebi pasi eloko na ye ntango akwesi nzoko afukami akoluka mwa nini ya koyeba kogauche nzoko wana mpo kabele etene etene biso tozoboya mutu te na part lokola bato bakoki kobotama na nsima ya papa to liboso ya papa mais problème biso ezani biso toza na susi ke eloko na biso toteka yango na ndenge esengeli toteka mpe tosepela alors président de la République, vraiment, nous avons fait une action ébélée. L'action, nous avons fait pour la RDC, le la modèle. Nous avons un souci, un an, nous avons une insécurité. Alors,
il faut kotala likambo na ndenge sengeli awa tozomona bajia toyebi te bazowutela wapi lelo koma babomi mutu bakosela infraction moko bomi babomi na dossier biso aza na qualité eloko na ye towana insécurité moko makasi sala effort ya kobenga ministre ya justice kobenga bato baza na compétence ya kokata likambo rapidement il s'agit biso tomona na bisika oyo kozala mpona kogérer likambo oyo pour ke boluka biso solution sinon ekozala histoire mosusu biso mpe tokotika te papa na biso akundami awa papa ya ana mavanga akufa bagenda kokunda ye kuna na bakongo papa moba bagenda kokunda ye na mboka nde na kindu te esika azalaki chef coutumier soki bazalaki bakolo concession fo bainstalle bango nde bainstalle papa na biso papa na biso bakunda ye na mabele na ye kolo concession nzamande c'est-à-dire ezala badocument oyo même général munene asalaka nde bazalaki ministre nde ya intérieur nde asalaka mokanda wana bakunda papa na biso awa bazoreconnaitre mpo aza kolo concession vraiment tozosenga na leta ya lelo bosunga biso maya miso ezotanga biso douleur ya papa na biso akufa na douleur ya pota tozomona bato tozoya kozwa eloko na biso na makasi nyonso bosunga biso valeur wana ezonga epa na biso tokozonga biso na média mpona kofélicité yo vraiment tokohonore état de droit na yo ekozala malamu makasi. Merci bandeko balandi ya tokomwa mpenza ine émission moko omoni esali bato mingi mpasi bato mingi bayebaki famille oyo na bino bato bisombasomba bokolanda ngai bosombaka botunaka te bobengaka te okofanda kuna na poto molala biso image ya telefone yozwi mbongo tindi comme moto nde yango mingi toza awa na masina oyoki ndenge bapesi mai ya twenge siforzal biso bazayirwa donc wenza indu okoti transco koto compagnie ya à l'époque les aki sotras ezalaka oke cimetière ya sifoko kuna nyonso tu bino bato bobwakaka mbongo bandeko bokolanda ngai so ngobwaka mbongo yo tie mbongo na yo awa mais lobi kotuna te moto akoteka est ce que aza na jugement avosomba tuna ala so mikanda kende na urbanisme habitat kende affaire foncière jugement aza nango mikanda aza nango po lobi aza tongi 2 niveaux 4 niveaux moto atongaka epa ya mutu biloko etikaka ya mutu donc yo kokende yo nde mutu okolongwa na biloko etikali ye nde akozwa décision nango ere yango oyo naboyi bobenga ngai oyo nasombaka napesaka misolo na ngai toza awa na masina terre de problème bakolo mapango bango oyo ndeko mpo kolanda biso batayi komona yo awa toliaka motu yango na toyi moko te olobiki makambo alobi akosi naza na mikanda yaka tokotina mituna te yo oza mokolo mabele oyo papa na yo komona ye nani bakunda ye wapi obotama na nde nini mokanda nini epesi yo ndingisa ya kotekela bato babele awa oza ministre oza gouverneur oza chef coutumier babele yango ya koko na bino ya tata na bino tondeni tokotuna yo mituna wana orépondre biso toclos débat soko bango bakolinga tabi ok ya afandi ya na plateau afandi ye donné ye mpo yawa ngai na katikati débat contradictoire pièce contre pièce nakisa te soso papa na yo ye balakisa papa na bango mokanda oyo epesa yo ndingisa ya kozala représentant légal ya bana masina koto oyo olakisi toclos débat c'est ça l'émission ndenge esalamaka donc na minute oyo nakosala commentaire mingi te boya soki boye te 4 jours ndenge mibeko na biso ya bajournaliste elobi na produit ete tokutana lobi kimi akolo nzambe eza na boto na bino.